grand frère. Bonjour. Naoki alandi message oyo ya papa Alphonse na lien bana yo tindi. Bonga na kokolo baboyi na kombo na tata mwana pili mosantu. Ya solo acte oyo papa Alphonse asali. Asengeli mwana pardon. Eza mabete, eza malamu pamba te. Elakisi ke bazo koyeba ke bazo sala mabe. C'est déjà bien. Lokola déjà bango makila ya papa à travers papa Alphonse a singeli mwana bolimbisi. Donc ba yebi ke makila yango bakomi ko sala bandimi mabe. Et bakomi ko sala mokili mabe. Si ko fonte mituna makila ngo oyo ko sala bandimi mabe. Oyo ko sala mokili mabe. Ezaka ya mu makila ya molimo mosantu. Tokomituna ndene sika wana. Le kiza bien grand frère. Ndenge papa asengi bolimbisi. Bandimi to kolimbisa, oui. Pamba te nkolo solo baki, il faut kolimbisa mabe. Oui. Ngomba izala ya 3, izala ya 26. Ngana ko encourage bandimi. Balimbisa papa trasi pamba te, il faut kolimbisa. Mais kolimbisa eza suka ya likambo te pamba te balimbisi. Mais est-ce que mutu wango a changé? Voilà. Mutu nande zane sika wana. Donc ngai, raisonnement ngai ezali que omoni na 5 mois papa Diangenda abandaka ko lubalika mbomoko ke moi na soki ya koti classe abandi na école primaire secondaire à côté université eza pwete ya jwa mayele soki ya saleli mayele wana nde ya kozwa lifuta mais sika sika boye baki mbongiste depuis lingoba na biso ebandaki na 1921 to te ya mimingi mais pas si ezali ke kino lelo mondimi ya kimbangiste alingi kaka nzambe azala mutu na nzoto liboso na ye balakisa ye nzela nde pasi yango wana sikoyo lokola moyini akomprendre yango ke bakimbangisi balingaka kaka nzambe azala na bunzoto bamonaka badefelaka liboso na ye donc makila yango etikalaki nde ekomi kokomisa biso na esika wana donc esengeli sikoyo bakimbangisite tokomprendre ke ah en tout cas tokobongisa tozongela kondima ndenge banda 1921 papa kimbangu ateyaka biso na mama mulu ateyaka biso nzela ya likolo nde tozokolanda nzambe alataka nzoto ya mutu ya solo me nanda kwanza metango tobondelaka nzambe fo kotika ye azala likolo makanisi ya bato ekende likolo esika nzambe azali mpo mutu abongwa na mitambolela malamu me ntango biso totie nzambe vis-à-vis na mutu boye ali bunzoto esangani ya mwana sikoyo tokomi esika tokomi sikoyo soki bandimi balamuki te donc makila ya papa bakosalaka baerreur na bango tobabanda kosengaka bolimbisi me mikolo eza kokende mikolo eza kokende ale mpasi kosila lisusu te mpasi etikali libela nzoka nde mpo mpasi esila il faut na bana oyo babotami na mosuni ya papa Simon Kimbangu na bana oyo babotami na molimo ya papa biso baso totika mabe tosala nzela ya malabu ndenge bateyaka biso ndenge mokanda ya nzambe elobi ozomona grand frère yango wana nga nazokoinsiste ke nous sommes l'église de Jésus Christ soki ezalaki ya solo lingomba ya biso bato ya mokili mbeli bamvwala balobaki eza église de Simon Kimbangu me foto mituna mpo na nini bamvwala balobaki te ke no c'est l'église de Simon Kimbangu mpo bato babelge bapesaki bango droit bapesa kombo oyo bango balinga kopesa mais lokola bamonaki ke lingomba ezali ya nkolo yesu pamba te likanisi ya kofungola lingomba na nkamba ewutaki na papa Simon Kimbangu te ewutaki na nkolo yesu nkolo yesu wango ezala ya mundele ya mutu mwidu eza kaka nkolo yesu moko kaka pamba te azalaki na epe mutu mwidu nkolo yesu yango donc lingomba il faut bandimi balamuka bakomprendre ke lingomba ezali patrimoine moko te ya makila ya descendance pour ke descendance esalaka mabe ndenge elingi tokanga makaka na mabe wana wana biso mutu tozokola te ozomona grand frère donc ndenge papa alobi asengi bolimbisi mpo na mwana oui bandimi tokondima bolimbisi wana mais il faut tokontinue ke nobo mwana alingi kochange te mais soki descendance ezali kochange te donc moyeba azala batambolisi ya lingomba ezali lisusu te pamba te badega soki eleki moyeba atambolisi kozala te pamba te nzambe molimo mosantu alingaka salite te mais soki obotami na famille na makila ya papa Simon Kimbangu mais soki otie salite soki eleki lingomba ekokondima te ke salite ekontinue tokolimbisa mais salite bandimi bakomprendre ke salite eza salite efo elongwa pamba te papa Diangenda ateyaki biso ke nzambe alingaka salite te donc ezala mwana oyo abotami na makila ya papa Simon Kimbangu na mosuni na oyo abotami na molimo
ce qui salité et côté de salité et photo bimisa yango. Donc bandimi ba kola, ils ont la bandimi à 3, ils ont la bandimi à 26, pa ye ba ke, ce qui salité et côté to bimisa yango. Mais ce que vous avez dit, c'est que la salité, c'est que vous avez dit que vous adorez la salité. Donc, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit la salité, vous avez dit que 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 Ozana makila papa se mokimba oui mais est-ce que bizali na yo la kisi koza mosali ya nzambe ce qui est ça oza mosali ya nzambe te ato sana makila papa se mokimba ngulu koza mosali ya nzambe te bizali la yo fo longwa pamba te 37 000 familles biso ba so ba koko ba kufaki biso ba so tu batata na biso ba kangamaka biso ba na pito sali musala to moni pasi kino lelo donc lingomba eza ya tata nzambe na nkolo esuna eli mo mosantu ezali ya famille te. Mais bah au basan makila ya papa basan a moins chance peut-être pas qu'on reçoive mutu ya lingomba mais il faut batambo la ndenge nzambe ya lingi batu batambo la soko batambo li mabe ton debi bolimbisi mais oya kobongwa na te akoki kozana mutu ya lingomba te grand frère donc voilà raisonnement ya nga ya ngwana donc bolimbisi ya papa et ça bien à segeli mona bolimbisi c'est bien beau mais en tout cas bandimi faut batele mabaye ba ke soki mabe koti mabe il faut tolongola yango pambate papa dagana ba ki biso basa tout ozali banzambe donc tous sangi sa bonzambe na biso ya bandimi pour que elongo la mabe mwana ya komona na azana makila ya papa mais ya gardé ki etambuseli ya malamu ale wana ni tukoko chai na mutu ya lingomba mais ce qui a gardé bizale li ya satana na mutu to kutika tante il faut alongwa voilà grand frère likanis na ngai ngwana partager na baninga ba yo ka point de vue na ngai to lembate et tout mon papa Alphonse Mabete a singuli moi na boli mais c'est pas mbaté famille ba moni que moi na yo kisi bango soni c'est bien pour moto a singa raboli mais c'est ça moto a sala kandi mbeba le gros la papa a singi boli mais c'est que c'est bien ba ndi ba c'est pela que né à moi papa Alphonse a eu courage ndenge fuma longwa za yo singa boli mais voilà ils a malamo mimi soko chef spirituel a singi boli mais c'est ça qui toko koleka ça c'est très bien. Mais si vous problème mes alliés, ce qui va n'a pas changé mes alliés, bah ça les gars qui ont mes ça, t'as eu mon candidat n'avait pas qu'ici, bah on dit bah et bah que, tu vois que tiki là-bas on tente, on a photo pour na, moi na mon sous sur la gauche, tant pour salingo bah na mutu, tant bâti na 1960, papa d'engenda oui, à ça là qui n'a rien zambé, mais bah pour na qui ne va t'attendre biso, bah membre effectif, bah ça là qui liste, bah qui coupe ça na gouvernement, qui n'a pas membre effectif. Bana nkoli bazalaki na kati po bakoko batata bazalaki bazaba na nkoli bazalaki liste basini sinati de kuti na gouvernement ke no biso to voter to poni papa mvua la za la mota mbusha lingomba babenga bako ba membre effectif pamba des associations donc ala nena makila papa simo kimbangu oui mais ce que vous allez les aimer la mouté bandi mi photo kola to te ami mingi na mukanda ya nzambe to longola bonzo to longola fanatisme soko mwana asali mabe ezala makila papa kimbangu so azana erreur mon demi foyer baké non en tout cas makila ya papa mishika wana autant le ningi nzamba likakate donc yo ko salaté mutu wenda ko sala mishika wana wana la kisi maturité pour to éviter boloko ya 30 ya 300 ans pour sorte sali ndingi wana te grand frère to ko risqué ba to toujours ya mutu ya lingomba ba tia biso di susu na boloko ya 300 ans pour to tia bango na mutu bango basale li satana ale lingombe perdre 37 000 familles, bazoko loba na cimetière, bakoko bazoko loba bazane sengote. 37 000 familles na ba cimetière, bazoko loba bazana esengote, likambo bango bamone li pasi, sikoyo etengama. Po makila oto pesaki confiance otie liboso. Donc, makila ya papa, bazana taba bongama. Lokola papa asengi bolimbisi, c'est bien. Papa alfota asengi bolimbisi, mais il faut ba bongama. Bazonga na nzela. Voilà grand frère Likanis Nanga Yangwana. Donc, bande ko bapesa ba idée to partager ba idée merci beaucoup courage na sugisi wana na komona tata mwana peli mosantu merci.